Merci Bandeko Balandi, Matondo Mingi na Batutu Bazola Ndabiso. Il y a le fusion, déjà je vous signale bien avant qu'il y a des émissions, table ronde et ainsi que la découverte. Donc on sera là deux journalistes qu'on va présenter cette émission. Et je présente l'équipe technique qui nous tient compagnie cet après-midi. Il y a nos amis de presse de Vouvamo qui sont avec nous. Il y a aussi Gypsier Sanga qui sont derrière les caméras. Il y a aussi Olivier qui nous accompagne. Alors, cette émission, nous avons l'obligation de vous présenter la personne qu'on doit s'entretenir aujourd'hui. Nous allons parler de toutes les questions qui a trait sur Fumu Kimbangu. C'est aujourd'hui que vous allez, ça va vous permettre, vous téléspectateurs, de comprendre un peu, de prendre des informations sur la personnalité de Fumu Kimbangu. Alors, notre invité qu'on va l'entretenir cet après-midi, lui, il s'agit bien de Mfumu Nkusu Nsongyanzila. Voilà s'il faut couper, mais dis-moi, Namobimbanios Mfumu Nkusu Kiambu Nzalampanda, voilà. Pour Batunio surtout Baye Beliendengwana Tozana y est déjà, c'est avec lui qu'on va s'entretenir avec des questions. Merci à vous et Matondo Nabandekonio surtout Bazolanda Biso Yenge Kieno Fumukoso. Matondo Mingi Bandeko Bapanzi Sango. Kasi Kombo Orobi. C'est le chef coutumier d'Iazola Dilungane. Il y a aussi Mbaye qui est là. Alors, Nabombi Mounogonete, il peut se présenter puisque tu travailles ensemble. Merci beaucoup. Maton Domingue Bandeko Balandi à l'émission. Ndenge Ndeko Didier Kiazolo Aoutiko Ebisabino et émission Eza, émission spéciale. Tobengiango, émission spéciale Pambate et Payoua Pito Yambi et Moko Yabamfumo Tobengi Nakomboya et Nesongyanzila pour mon Kusu et Nzalampanda. Kiambu. Mfumu Nkusu Kiambu Nzalampanda d'Angola. N'Angola. Okay. Voilà, merci beaucoup. Voilà, vous qui m'avez précisé vraiment combo. Alors, Bandeko Balandi, au besoin d'émission partout, vraiment, et tout ce qui est bon dans l'émission, na boke binyo soto zali awa na kati ya Mongo Congo eza epayo wapi e Fumu Kimbangu a pesaka prophétie na 1921 le 10 septembre 1921 et lelo bandeko bauta ki ko célébrer fête wana eza ki mokolo na lobby et lelo tozui occasion ya kosala émission na Fumu Nkusu. Alors tokosolo la vraiment na boke binyo so et biso baindo tout le monde a vraiment émission na boke binyo so matondo mingi. Merci. Alors, s'il faut aller déjà rapidement na ba question, comprendre que nous sommes des Africains, on ne peut pas rester là français, il faut que nous na lingala aussi pour nous permettre bandeko tout ba landa biso ba comprendre de quoi il s'agit-il. Alors na zongeli le susu yenge ke nongunza Mfumu Nkusu. Matondo mingi ndeko diazola. Mfumu Nkusu bandeko bazolanda biso bazana besoin ya kozwa mwa bososoli partant ko ta la carrière na yo bisiko lekeli bayebi ba place sala. Alors lelo batu mususu bazoloba Mfumu Nkusu mate ya to ba enseignement na ye et eza ya BDK est-ce que za po aleka ki kuna ou comment. Alors, bazo ko ka vraiment ko ba musu ba lobi eza ya DKB ba mususu bazo pesango ba forme belebele yango to sali effort to memela bandeko bazo landa biso na Congo central. Fumu Nkusu, est-ce que ba cinéma wana ezalaka ya DKB ya BDK ou eza ya wapi? Matondo mingi na mutuna ma bino yambona to kobongisa awa tuza na Mongo Congo. Eza awate esika Mfumu Kimbangu apeselaka bilaka ya le 10 septembre 1921 wana ezalaki na mbanza sanda kasi awa tokundolaki awa eza siège ya religion africaine religion bayindo nde sika touti kokundola lobi wana eleki tuku libwa na mibu na mwambe donc 98 ans uta wana Mfumu Kimbangu alobaki asalaki masakoli na ye motuna oyo botuni biso soki mateya oyo toza koteya ya eza ya BDK to ya DKB
Parce que comment nous sommes tous les gens alors, si vous avez un enseignement, vous avez un peu ce qui est enseignement, c'est BDK. Parce que BDK est fait à ma boîte. À cause silicate. Ce qui est DKB, est fait à ma boîte. Ce qui est il y a un SNAF, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Parce que tu as conscient. Le solo est DKB. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Tu as un peu de nde mobiki sinabiso eza Yesu te e bandaki lukala eye Kinshasa ou bien e bandi na Kinshasa nde ke lukala alors soki e bandaki na Kinshasa nani azalaki na Kinshasa omoni balingaka ko deformer histoire biso ne songanzira nde to bandi ko te na Kinshasa. Bongo bandeko Kinshasa bazwi sango bakumbi na lukala. Esika papa Sunga zalaki nde papa Sunga na tango wana pasteur titulaire ya paroisse ya Mbanza Menemene. Nde a confirmé na bandeko tozalaki na Kinshasa que voilà message pour mukusa zoteza ya solo. Omoni nde ko yakosala ke première réunion ya kokela DKB et bandi nanda ko epananga message biso to yambi na Pemba Kalunga to te ya kan siku alors ne bite soki siku yango na BDK te ya ka na bite siku soki yango na DKB te ya ka parce que na koko ebisa bino ke tango biso to bani ko tangisa siku na Kinshasa a part ko lobake mfumu kimbangu nde mobiki sya bayindo enseignement ezali. Oyo motonyo so nenge to zawana nenge batanga na katanga na kana bango nani na lingomba na ye parce que ya bango za mangomba ya biseza etinda kamata okoya yakana kae nayo na biki nayo nde molakisa kozwa pembe ama liboso na libaya to na tabla bande ko tangisa yo omoni alors. Ce qui vous vend, mais ils ont tangé ça, par principe. Est-ce que BDK n'a pas tangé ça? Est-ce que DKB n'a pas tangé ça? Parce que, on va vous taquer dans DKB, on va vous mettre dans Keluka. Place va vous tangé ça, on va vous presque Keluka. Au moins, tout ça pour nous engager pour les mecs, mais tout l'inga ka pole. Bisso. Ba mitu wana nyoso bozo tanga tokutana na bango tokenda epai na bango kokutana na bango ne mwana semi tokutana ka na pour la première fois na mama ye ngam na genda ko luka ye e avana kutana ye ngana za iko sala deba na ngai mutu moka ibisinga ke tema kambo zo lobeza pe na batu balobela kango na balabala ntemi numero 8 na bandalu nde na ke ko luka mutu ana pona na c'est parce que biso omoni ezalaka pasi na motema mena pesa bino mwa lumière moko bande ko balandi na 1993 biso to su recommandation spirituelle parce que to bani ko tanki sa siku na 91 me ko yamba siku e pa ya tata mokeli na 1985 na croisement gambela nani gambela victoire
iska to bandai na to yambela kinsiku lero na to na arme di Christ yambutanganga ya papa nganga mwanangani wala to zana ba papa sunga representant provincial lero na regional oya zwaka nomination na 1983 na kikonka wananga za siko secrétaire général na armée de Christ. Il faut histoire qu'on remonte en musique. Au moins, quand on a dit qu'on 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 a dit papa Sunga na papa Nganga. Donc papa Sunga longwe na armée de Christ en 1986, à quelque côté, dans la 61e communauté, il y a Papa Mbaki Dinganga. Ndeto Tambola. Amoni, en 1991, pardon, 93, tu as eu recommandation, tu as eu ça. Masanga. Tu as eu solo, tu as eu Nyonso. Bah mon sou soubalobi parce que leur entobadi de la campagne en plein air parce que sango oeko bomba maté selo et tinde à mokila molimo to sali première campagne le 22 décembre 1993 na terre à Bondo wana to associé papa Atoli biso to keko luka sou papa Atoli parce que biso to la kamusa pia munene bobo sanate musa pia munene lingolo ba loko l'état la kabiso asolo la gana oyo na oyo na oyo na oyo. Mais bango na bango bayoka na kate nde musape biso lokwa to solaka na bango nde to benga bango baya to kutana sika moko mais bango ba kima na ka parce que moko na moko miyebi alors na 93 biso tanto kutana ne mwanda semi na baye ba kolanda emission na ye moko soki akolanda ayebi tanto sololaka nina nini ezali mais soki nga na lobi ke bango ba bundisaka nga mengana na bundisa bangote tiba komaka wana maso tusumbwandi na sala boy na memingambo akena Congo Central bobo maye bokunda e mobimba ota uta boy nga bundisa bangote yangwana pe makamo na bangwe ko bando simba kaka kate parce que babosa na ketinda tata moke na 93 tanto bandi ba campagne en plein air mission izala kini biso banso to zala bomoko na bomoko wana et si kanyo soto kei to sali campagne batu oyo bakolongwa na ngambo ya mu Yesu eza na Islam o bakondimela sangwa mfumu kimbangu lingomba o eza wana soki eza bedeka bokota na bedeka soki eza deka bekota na deka be soki eza enaf kota na enaf soki eza esnaf kota na esnaf to etaf to bmz to grelzaf ça dépend o eza wana l'essentiel kota nani eza na motema wana paranga nga mtsoko tuninga yesika na keyawa vuva munane ko mwana tena lobaka bae banso babela kombo ya mfumu kimbangu bae banso bazana kati ya boyindo baliaka likasa moko bazana mbinzo likasa moko kota tawana bande ko msuna belishiki batu baina me vuva munane ko mina belishiki te tuto sande na tina belishiki masangani na bayindo ezakona babyo bedeka na bibokota buke ndo sanga. Ubina botu na ne mwanda semu soka ko sala ngo. Alors na fumukusu l'éternatique apende ko ngaza na mituna na ye akobakisa. Alors soki bande ko bakolanda biso basimba nini? Est-ce que enseignement oyo et ya ki tangu fumukusu akutane puisque bande ko ba se rappeler fumukusu azalaka aussi gérant na maison munene zala na mbanza ngungu takingi ya Tankin Tanzanie Kinshasa vraiment. Alors bande ko basimbi malamu est-ce que zalaki tangu kutana ke na fumuki mbangu na 82 yango zwaki na message mbalamoko ou message oyo lelo tozalaki na manaka menene lekaki ato yokaki message est-ce que yaki koma ligne na yo trasango koma na nzela koyoka yoka pe baninga to mfumuki mbangu nde apesa kinyoso matondo mingi omoni naza na parcours na ngai banda na botami bananga na botami na botami na bilaka oyo mama na ngai na tata na ngai bazwaka o babetela ngai masolo
kati bomwana na nga nazalaki différent na baninga na makambo ebele ngai mokolo ya indépendance ya Congo tango bazako ganga lipanda na tunaka mama lipanda mo batu bazo ganga ezanini mama ya noli alobi lipanda elinkolo ba mundela kobeta biso lisusu te na tuni pana beta susu te est ce que azako beta biso fimbo bita azako beta biso fimbo azoniokola biso mais sikoyo akobeta biso su fimbo te moto asali keto betama lisu fimbo te ezali na ntango wana ndenge alobaki ezali papa Simon Kimbangu donc Fumu Kimbangu eloko wana nde ekotai nga na motu bon sikoyo nayebaka ke biso bayindo bazako niokola biso na mindele bamindele baza bato mabe ezala basango baza bato mabe biso pona biso moto aluki bolamu na biso eza Fumu Kimbangu donc parcours eza molai mais eza lokola prédestination ya mutu ndenge ezalaka tango ekokaki ke ngonga ya ngai sikoyo kotelema mpona kokota na processus ya mosala alors soki bozwi de 51 ti 81 nakendeki mbanza ngungu esali 30 ans nake mbanza ngungu na mission ya mosala kuna nakendeki na bondimi ezali na ntango wana katholike mais de si na banda kokota katholike doute parce que nga na kula communion mpona tembe wana eza lisolo moboya to solo ntango molai mpo bino bemission na bino eza chronometre donc tozosalela ngonga tant tokutai na Fumu Kimbangu na mbanza ngungu wana na période ya pâque ayebisi nga telema okoba mosala oyo tosalaki na 1921 mais eloko nyonso ezalaka na ebandeli na yango ekokende kokola ti ekende kokokisa nayambi message wana na mimonaki très isolé difficulté eyelaki ngai makasi na côté social esalaki ke na découvrir makambo ebele na mbala moko mpa basango ya makasi ke basango bakosaka na mingi ya mingi ya mingi ntina niveau ke akoliti moko ake kolongola zemi na balosambo non pardon alongolaki zemi te mais babotolaki bayaki asentaka bongo baparent baye kobotola mwana na bango na losambo basalelaki ye ya culte ya Rita de Gasia esalaki nga motema mpasi koma nzambe akoki kozala na ezaleli ya ndenge wana osente baye kotikelo mwasi ye oza na makoki te na esika nzambe apesa makoki mais nzambe asali le contraire ake kolata baparent baya kozwa mwana na bango bakende bango moko babokolai alors namoneke wana eza su nzambe te wana ekomi likama mosusu parmi bapoint oyo esalaki alors na badifficulté na ngai wana nde ndeko na ngai ya mwasi mwana noko na ngai azakozala na mbanza ngungu akumbi ngai na lingomba na bango ntan tokomi na lingomba kokota tokotaka babisielo mbala moko mpasi wana nde ebandeli armée de christo babisielo bazakami mbala moko babi otala koko na bino nzala mpanda ye yo aye wana na mbanza ngungu bon ngai nasantaki oyo ngai nasantaki nde lokola ezalaki moko ya baparoise ya armée du christ kolandela mpe mosala social lokola esalaki lokola mwa mobulu nde nakozonga kinshasa ntan nazongi kinshasa nake sikoyo na direction ya armée du christ wana nde sika sikoyo tokutai na papa nganga lingomba ezalaki ya paroise ezalaki ya mandalala mais kuna sikoyo tozali kosambela Fumu Kimbangu donc bien ke tozoteya na bible mais tozoteya plus Fumu Kimbangu bon oyo ngai na bandeli kocomprendre na message ya Fumu Kimbangu ezalaki mosusu par rapport ya oyo nyonso toyoka parce que bato bazaloba plus ke Fumu Kimbangu atelemisa bakoka alobisa mababa asala sa message alors toyei kosala ke na oyo ngai na bandeki kososola nde ndenge nalobi na 1985 wana nde naye kozwa vision ya nsiku vision siko ezalaki tableau liboso na nga lokola banderole dieu voit tout nzambe amonaka do ntango esefase nzambe amonaka nyonso na ndenge nini schéma eye ndenge biso tokosala émission boye donc ti tout droit epai tata ke likolo na se émission oyo ezokoma nde bapesi schéma bato bazosolola mibale schéma ezalai donc organisation oyo wana sikoyo nake kobeta lisolo epai ya ndeko moko mwasi azalaki wana yabi ayoki suki ya motu etelemi atuni ngai makambo ozwi elo yapi nayoki na litoi moto asimi ngai alobi koloba te kobanda wana bayebisaki ngaki kolobaa na bato te mais nyonso kobanda komona memorizaka nyonso mpe obanda koyoka nde esalaki bongo ti
Je suis en prison 2 jours pour ma cambouille. Je suis 5 jours en grande instance.
na kasho grande instance na sala mokolo moko na circo na lala libanda na babalabala na ba matanga ya bato na ebite likolo makambo na beta ma bafimbu na zwa shock tina miso likolo makambo ndenge bomona donc moni eloko boye bakara na bato so bomi bina mo problème ba journaliste hein so bato ba zolo bo bengisa bango so butuna bango siko na mangomba na bino mutu moko kaka longwa kuna kaka ne songya nzira. Je ne peux pas dire que je ne peux pas dire que je ne. Donc, comment on dit, je ne peux pas dire que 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 je bilanga peux pas dire que je ne peux pas dire que je ne peux pas dire que Milona. Mais bango ba mona na kaloko la bango nde ya solo. Mais tant que kolo bilanga yaka yaka na Congo. Oyo ba hein? Oyo ba palola kana ngoma titi. Atikaka. Mbuma na ye. Donc sika nyoso ba mibiki si bayela ezaka bongo. Yango no moni meme na ngambo ba Yuda Yesu akolo butika nyoso kola na ngoka esika moko. Ko kolo nango kolo bilanga lera koya. Hein? Tanga ko simba Congo. Ako pala comment ko kiko imaginer bande ko na bino ba pandisango na ebité pani boko kaka ko ebisa na bandimi ya batu na teloko basala kake siko eza malamu hein fo batu ba ekola siko ala osenga bino so busa makasi ba ekola siko boza na ekipi na bino po bango no so na ba baza ba ngunza ba baka baza ba bundeli ya bayindo siko to tchango lokola ekipi ya football to yeboye so ki biso to sale si conférence internationale za lokwa to chebi. Si tu même bangunza nyoso na mwanda za lokwa to chebi. Si ki to sali ce événement moko za lokwa to chebi. Si koyo ba bengi si baninga ba joueur na plateau ya télévision. Ba bandiko tuna bango. To ba bandiko lo ba bia tuka to sepela ki ne to mona ki moninga na bina chaki ba bi. Ya kitoko bino ba mobo bandi. Te ba bi wana za ya kisi. Ba bi wana za ya aliaga mbongo kabila. Aye bomoni babi wana chaki wana za kindoki. Boye bisanga soki bango moko bazondi make ekipe na bango ne ze ekipe ba meilleur. Parce que soki muto a chebi ya kisi. Soko bino mokoloboko. Ko bino bochaka babite. Hein? Alo bino mokoloboko cha biye kozala yani. Chaka ya kisi. Soki ekipe na bino ezala ka ekipe ya ba footer. Alors ekipe nengwa ne soko bango bazo kanteke bazo benga batu ba yepa na bango. Njoka batu bako kima bango pase webi kene kipo na soko ke okoko kako cha bi ya solo te avo cha bi fo kende panganga. Alo so mutakane si kelelo soko ke panganga kwa ose ngo batu. Osoko muta. Oso mwona do tibo yoka bango basara kaba defile wana. Oh aza magicien, oh aza bwe kozanga. Eh? Molima tata mokele na kati. Njoka fobo ndi mababi ya moninga. Beaucoup misango pone la kisake équipe on est équipe ya ba meilleur. Est-ce que pour mukimbango za pauvre ce qui pour mukimbango boya ka bomengo ya mundele parce que ba kiza riche alors muto akola na pour mukimbango na bosolo ako vivre merveille ya pour mukimbango na bozwi ya pour mukimbango matondo mingi alors na CDP sika na na yamba ito sana ye ye pe azana mituna kotuna bongo tokozonga tokotambola ndengwana maloba na mboka na yo matondo mingi ndeko Didier matondo mingi bandeko balandi ya emission oyo e bomesa mingi ko benga e Didier au lieu de Didier zone na mesana mingi bongo ko benga e Didier we Didier za komba papa ya matondo koba no ya matondo mingi ne songa nzila ba telespectateurs bo comprendre biso ambiance eza wa vraiment eza et lelo pona biso eza vraiment occasion otokoki koloba to sepeli nango makasi ya kuvanda plateau moko na ne songa nzila et puis ba ndeko nyonso o baza branché scotché ko bozola nda vraiment émission oyo et bo mesana nanga mingi bo emikolo yo ningwa hein donc et ningwa mbayi hein vraiment tant bozoka ba matondo wana donc bino moko ka buza bo meka ko comprendre malembe malembe yamba ya futiki vraiment na boke binyoso alors mutuna na ngai ezali e pa ya nisongia nzila e na mukili oyo tozali lelo e christianisme eza vraiment ko dominer makasi
tangu tozolo baki foto sambela nzambe na biso baindo ne songianzi la souci na yo eza nini christianisme ezo dominé makasi bande ko belé nanu bazo comprendre message yo te souci ya ne songianzi la eza nini matondo mingi souci ya ne songianzi la tesali ete bandeko basale la mayele na bwanya pona kata bible kako bango bazo tanga na tangu ya Yesu, Yesu azalaka majoritaire te azaki pe majorité te azalaki minoritaire kutu bazo benga meme batu na ye batu a secte omoni me tangu peuple ya Israël na ba descendant na ye o ba immigré en Europe tangu siko bango bazui tangu na bango ya émergence donc okola na bango de religion na bango ezui en pleur. Donc, bato sengeli baye babweke. Ndenge christianisme e koma ki makasi à travers l'Europe po bakoma ki na force ndenge pe religion mpumukimba religion ya bayindo lobby e kozala yango parce que mokolo ya yambo onga na te ki baninga de bakabwana ki. Mais ne baka mokolo moko na ke na bureau ya l'état pona makambo ya mikanda tango batuninga musala ngozo sale linkolo bani abite bayindo batika Yesu bala na mfumuki mbango tata na talanga bwalo bitata na mokilo oza siro ko oza ta mutu moko penza ko landa yo maybe saka ye ingeta ezalo ko na pre, na la question mbuma lideso maybe somoni mbuma lideso na koko lesa ngo ba million na ba million ya batu ondimite menga mtene bi secret na ngo ndenge na zolo na ngo na mabele soki na loni ngo eboti olena lia na kausi na zongi sina mabele ti suka ngo mone ko ngisa ba saki ti ko komo mabele donc souci est allé oui christianisme est dominé mais christianisme c'est comme une suka donc ba yinde logo sengeli ba yeba oyo ba zo vivre wana ezali mayo ezana réservoir mais kuna na source. Et si bakataki relation ya Europe na tata mokeleza ko katana christianisme esie koma kina suka esengeli batu batanga ka bilembo bia bileko bia tango mama ya christianisme eza église catholique na papote na ye alors basantu bazalaka basango bazalaka basantu papa zalaki ko di sola papa zalaka ya ba mosantu mais soki lelo masolo ya pédophilie ezobeta manakati église catholique wapi siko bo santu ya ba sango yango mtezo la kisake christianisme si alors empereur akufa kana bokonzi naye mais soki pape Benoît XVI oyazali pape ya apocalypse donc pape ya suka a démissionné le pape François Coty à Zakantien. Pour Batangaga, Paul VI, Jean XXIII, Pie XII, Jean-Paul II, Benoît XVI, mais pape François Coty va soukissiwane. Pour Azali, Obalobaka, le quoi l'établit ses angles nombre. Souka ba pape Zalaki Benoît XVI a démissionné, c'est qu'empire de Koufi. Alors, orientant ou les zomata, au moins la religion orientale, les salariés ne sont pas les zomata. Donc, ma tante Mingi n'a pas son billet. Bien. Bye. Bye. Ma tante Mingi n'a pas son bye. Donc, souci à Bissou et Zali, quel que soit, le christianisme est dominé, mais le christianisme est dominé nani. Est dominé de Bayindo. Parce que ba kolo religieuse a mindele ba yena religion na bango grâce à religion on a ndé ba dominé nango ba yindo tango ba kendaka nango pe na Asie yango na ndé sunga ki bango po ba dominé ba asiatique alors ceux qui ont les religions à domination alors ils ont bisoté parce que loko ya yo moke ko ko dominé yote au moni loko la mbisi na kati ya mai soko tuni mbisi est-ce que mai ezaka mozindo ko bisoké mai nanu ezala mozindo te pona mbisi kweza mukili na ye maye zalaka ka mozindo pona soso epi pona yo mutu kweza mukili na yote pona bantilope bangonyo so nende mbisi za mukili na alors
christianisme et dominera jamais mondele. Il arrange à mondele, ils en a quatre naï. Mais tant que vous n'avez pas de biso, vous avez commis satanisme, vous avez dominé biso. Alors, si vous avez dit bima, la domination du peuple moko donné, il faut que bima na religion na ye. Ne siga souci en pour mon cours ces années que n'engue bolobi religion chrétienne est au dominé. On reconnaît que dominé bisoté, il fallait sunga biso parce que ce qui est là qui a mokili na biso que dominé bisoté. Religion chrétienne est les qui sont à dendo et latissio tombola salita mondele. Et yezo moni en normal. Et attention. Donc, mais bozo banga, balamoussou soukomona. Pour ma sola le kouta exacto na kati, yako bangi sabato. Moni bat bazo banga li felo. O yeza na ngoka ka dessin ba dessina. Yeza bolona fourchette na ye, tout ça. Mais ça, c'est l'élément qui est dans la Bible. Dans la Bible, si on dit à l'école, on va se faire. Si on a un peu de temps, on va se faire. Ce qui est dans la Bible. So comment kende ko tia elikia ne loko dia si ba annoncer yo ke bola momo ke ko bimana ngo kuna ti. Omoni parce que christianisme za religion moko ke komisa abatu e komisa abatu bazoba bato basambela na ba religion wana. Boza religion fimbo fo bo sosola ngo e beta bato ba fimbo po bato ba koma bongo. Bino boye na mongo Congo, bomona ki batu na mongo Congo, bobeti lisolo ya lobi na lelo. Mais na tuna nanga ta ba telespectateur na bino indirectement batu na bino motuna te. Ce qui ba apôtre nano balia na Yesu ba kenda lola te. Après ba apôtre nani boye bia kenda lola. Ce qui a za te ndenge nini lelo yo ko espere ko kenda lola. Nous sommes là, ceux qui doivent comprendre bien, et donc pour nous, Lola existe à rater, exaté. L'ifélo exaté, Lola peut exaté. L'ifélo lingue le bagage c'est qu'à passer exalé, Lola lingue le c'est qu'à bisengue exalé. Si on a pas pasteur, n'a pas dimina bango, pas salaka, n'a pas veillé, n'a pas carême, pour pas qu'un des potos. Maintenant, n'a yoka te que tous veillé, les potos qu'un des Lola. Faut pas salaper pas carême, que les autres salaka carême, tous salaka veillé, potos qu'un des Lola. Non, quand on parle qu'un des potos, non pour des quoi soit visa, alors c'est que baso le que c'est qu'habit c'est ouzade. Mindele va créer paradis na bango Europe pour na bango. Yangoni yo mutu mundo zo kende kolukango kuna. L'ifélezé c'est qu'à passer. Alors baki makawat, baso kima. Na ba pasteur baso kima Afrique, baso kende na poto. Ceux qui pasteur a eu visa, tika lui kosundo la poto. Omoni. Mais ceux qui vraiment lola ouzala qui. Toko ko zo ba pasteur to che bango wana to che bango bon pona yezo amatali kolo akufa kana soko bino pe babo mabino bokufa nanu bongo sima mikolo misato bo se kwa bokende lola ou alors ba ye la bino sikoyo biye na visa bokende Europe botuna ba pasteur soki ba ko pona lola obe ba ko pona Europe. Igeta Fumukusu. Alors bandeko bazolanda biso Fumukusu eza histoire to yokaka na ba mikolo concernant mboka na biso na landaka mingi na mateya Fumukusu insiste kato bundela ekolo to tika mboka na biso te to linga mboka na biso. Alors mindele baye na Afrique précisément na Congo baye kokuta biso na système à royaume. Nahebi ke bino boza na buania, boza bota maki boza la eliboso na biso. Na bandeko bazo landa biso. Na sistema royaume, oyo bayaki kokuta biso royaume Congo. Na ba sistema politique, oyo mundela yeli biso puisque lelo, notama, tozo kokako sa adaptete na ba sistema politique, oyo toza na ngona mboka, yango ezo sala makame ebele. Nahebi te mfumu kusu, eske, okoki ko limbolela biso malam. Système royaume ezalaki malam na ndenge nini
to ba système ba yeli biso koza la désavantagé na ndenge nini maloba na mboka ya mfumo matondo mingi lokwa na sili saki na yamba ite Yesu kutu ba yekoli na etamba lobagi na ye ala kisabango lo sambo alobagi te Yesu ayano lagi te ke lo sambo busenga katata bongisela biso bibonga kuna toya mais c'est bango que basambe la leur père qui est aux cieux, que son nom soit sanctifié, que son règne vienne sur la terre. Alors elle dit que le paradis en haut, ils allaient sika ou ils allaient na ba malala, na ba pomme de terre, ba pomme, ba avocat, ba fruits qui tout quoi ndenge bazola ki sangone. Alors simanango ba chaka ba chérubin tango dana Eve ba même masumu ba che ba chérubin ba tangi porte wana. Pour muta kote su kunati. Pour mutsua kote kuna kende golia ni golia malala ta kende golia banana na biloko ni. Siko ngape na mituna nebite soki ba sherebe bazwa ka mwa balesa ka bango avoka. Siko banana wana si ebima na ngo libanda. Na ba avoka na ba pomme nyo so si ebima. Siko binoko kende kozwa suso ni na lupangu wana. Na jardin wana po anano lingo kende la kuna ozana ngwao. Seke soko lingi paradis banda golona banana na yo. Ba pomme na yo biloko nyonso na okela paradis na yo et puis paradis wene zalaka céleste te zalaka paradis terrestre et sika batia ki Adam bongo bino boko kenza paradis céleste na ndenge ni malala na lole zalaka te banana na lole zalaka te na ba madeso yangano moni batu nyonso ya molimu ba yaka ko yako lata ndota musuni pona ko yako lia biloko musuni komoni choka silisi atonde silia nuni ndazongi kuna na mukila mupepe ayo vibre mukila mupepe mais tellement ba soupe balamba ka kitoko tronsunga soke koti kuna monika bakiti ba iko lata nzota musuni pona ko yako lia biloka ntsunga o ezalia ah ngo pena tabina mo na ba pambika wana bo etikala na oka pamba bo na ba wangila ba fumba ah na ba matamba tika yaya Ozana ndota musuni bile ya musuni zela mukolo ozana molimu bongo lya bile ya molimu nde bongo omoni esengeli boye babwe makambotali royauté na ba système présidentiel ya ba état oyoyo ba afrique lo ko zoni okola omoni école ya mundele fo kufa na afrique mindele tango ba iko e pa na biso ba kuti ba royaume Mais bango pe ba utaji na ba royaume. Rwanzinga nkuu azwaka kombo ya roi ya Portugal. Lelo Belgique eza royaume ti lelo. Espagne eza royaume. Elingi koloba nini? Omoni pa ba mindele eloko eleka. Lelo pa ba mindele bokonze za te si ekufa. Ekoma mombongo makelemba business ba faire Nende ngona ba homme d'affaires ya mindele nde basali makelemba ba bomi ba royaume parce que ba royaume ezalaki nde yangona bokonzi royaume nde bokonzi ba eta eza makelemba nde ngona ba système ono ba changwe pa na biso oyebi lelo ba msusu tozalaka bozotala moto salaka atande ngango na Afrique awao Ce qui est le mandat 5 ans renouvelable, une fois. Moutou Azala qui est pauvre, a commis député, a commis ministre, a commis président en Afrique. Azala qui est pauvre, Azala qui est logoté. Vous assurez que pendant 5 ans, pourquoi vous avez après 5 ans au Colombo? Est-ce que vous avez un peu de temps ou vous avez un peu de temps? Est-ce que clair que vous avez un peu de temps? Est-ce que vous avez un peu de temps? Vous avez un peu de Ndenga na mbongo na ngame yo na ko vivre no kaka 5 après 5 au longo na bali mwasi mususu. Oza sire que mon sona akosala pena pona bolamu libala. Jamais akosala pona bolamu ne parce que bike dans 5 ans na ko longo na bomengo oyo. Donc makele mba ya mindele nde bayela biso. Yangono moni ezobota incompatibilité na balolenge nyonso. Ata ozoze la ministre abongisa. Ministre akotia mwasi botala ba dirigeant africain nyonso majorité basi na bango na bana na bango bazana poto na ba famille na bango bango batikala ba bombisa bana parce que ba européen bazo considérer Afrique oyoyo ba colonie na bango ndenge bakabola kango na conférence de Berlin donc ozo sibir
yaba mindele et puis ce qui muta umeli na bokondi ce qui mindele babandi ko bunde ça parce qu'il n'a bongisa oyo kaka te a sa dictateur te a umeli il fallait long mais ngana na yo kate batu ale bike nzambe yo po umela mingi na bokondi to lembi yo ba changer biso nzambe mususu hein malgré na ba passe na banzala ba linga nzambe wana kaka azala kaka. Et puis non, na yoka teke to lembi komo na moya bimaka na est ala la na west. Changer le biso ye mokolo mususu auta kata nord akende ke sud to pa uta na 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 west akende est. Botika mokili na rythme na yango. Donc royauté ezali système ya bonzambe. Parce que d'abord pona kozala na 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 bokonzango ezala kanini likambo fwe bandela na yo. Ok, au conquérir ma belle. Et na conquête ya ma belle wana, au kangi yango, yango ko sala ke batu ba yebike, et teni ya bonzambe, eza na moutyo yo, po akoma na bokasi ya ko kange teni yo. Alors batu nyo so bako ya, ko ya ko vanda na ma belle, na beko sa na ma belle wana, ye mo yaza moutou, aza na souci ya bolamu na bango. Et na kata ko zala na souci ya bolamu na bango, yango sala ka meme ke, ce qui est à Longwe, à Koufi, parce qu'à Longwe la terre, à Longwe la terre, ce qui est à Koufi, le col à l'icani, si on est singé, il y a un col à Nayango. Il y a des gens qui ont succession, et ça, il y a des siècles, des siècles, des siècles, des décennies, des décennies, des temps, des temps, des temps, des temps. Donc, quand on vit le système, il y a une théocratie, une démocratie. Babilo konyo so bozo ya nango oyoyo ezadewa matondo mingi nisongi anzila mutuna mususu ezali boye tumona katangu nyoso tulandaka ba message na yo fumukimbangu nisongi anzila eska koyiko talisa biso relation nini aza nango na eglise kimbangiste eske bango moko bandimaka message na yo bandimaka yo tope bandimaka yo te. Matondo mingi bango balataka vert blanc biso tolataka vert noir elinko bakana mukuse bango bazi eglise ya bato ya mindele ya couleur ya pembe biso tozali mouvement ya bayindo tosangani na mfumuki mbango na vert tokabwani na beat poursuivi biso na boyindo tozoluka bolamu ya bayindo bango bazoluka bolamu mindele relation wana. Ce qui te comprend malam mingi que mpumukusu azana relation te église kimbangiste. Relation pose le bango na le poto. Koyokana. Ne songyanzi la boyokani, ah boyokani ce qui to landi, ce qui to landi malamu et boyokani eza te na église kimbangiste. Mais na to yanolate. Kolingana na komba mpumuki mbango. Kuna toko lingana toko yokana meso ki bango na bintere ya ko sepelisa mindele balo bake o mfumuki mbango za boyi ya Yesu e bandela wa omoni Pierre babeta ye pe baboma ye pona Yesu ba potre ya Yesu baboma bango pona Yesu alors soki mfumuki mbango pazala ki lokola apotre ya Yesu. Tu go batu ba yina sangwa Yesu mbele ba Matisa ndenge ba Matisa Pierre ndenge ba Matisa ba Barthélemy ba santu na bango mais si go mfumu kimbango bango ba église kimbangisa ba ke no Yesu mutatinda ye mais aza anti mundela lingi yete akeko bomba ye na boloko 30 ans na ba pasi ya mutindo wana est-ce que ye moko mundele nanu andimi ke pena ke mfumu kimbango pena batinda ka ye na Yesu ye nanu mundela ndimi yango. Ce qui mondial est en gazo condamné pour Mukimbanga zo parce qu'il a interprété la Bible de sa façon. Donc même interprétation de la Bible pour Mukimbanga même les angongambo. Comment bande de l'Église Kimbangiste va continuer de appuyer message à Jésus et pas baïne. Donc comment y a bande de l'Église Kimbangiste n'a pas solo la boue tout solo là. Mais du point de vue à idéologie tout solo la gâté. Parce que bango balingi ko reconnaître teke mundele azoka papa diangenda na papa ki solokele na ake na bango ko sala lavage a cerveau na boma balingi ko ndima teke
Monsieur Pétion, né à Tindaka papa Diangenda pour basa la église Kimbangi. C'est un problème. Donc, il faut basa la matasse, il y a une histoire à l'église. Alors, ce qui réellement bande l'église Kimbangi, c'est basa la nanga bouépe na télévision. Je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Yo tata otindi mwana na yo epai ya bato. Bakendo pesa bato eloko. Siko mutu wana mwana yo tindi, to mutu yo tindi soki akomi. Bango kozongisa maloba. Bako luka yo bazongisa maloba to matondo na bango bakozongisa ngona oyo bazomona. Na bandi bakozongisa matondo na mwana noto na ndeko yo tindi balobike matondo to sepeli mingi ndengo komiseli biso liboke oyo swati yaya na swati tata na yo atindi kende yo bisa eto sepeli zongisa matondo. No en face na bino bozomona motindi oyo atindi. E bino bokosolola na oyo atindaki. Pardon, oyo atindamaki. Mais soki balobi ata Yesu atindaki mfumu kimbango. Mais bango en face biso bayinde tomoni Yesu te metomoni fumukimango. Siko matonde na biso toko pesa na nani? Toko pesa na fumukimango. Comment ba tien fumukimango pemeni ba dizo yebisa batu ke no bozongi sa matonde pa Yesu. Na ndenge nini? Hein? Voilà ici ka wapi biso na bango koyoka nezati. Matondo mingi ne songi anzila ndenge oyanoli biso. Meto koyoka na lobby na sima lobby. Matondo mingi ne songi anzila matondo mingi pe na bino bandeko batali oyo bozo kolanda biso vraiment na boke binyoso et na boye bandeko ba technicien bazo signaler biso déjà mes perso ndeko ne songi anzila pe nga na bengo subungu na benga ta chef kutimi. Te benga ika dia zola. Poso benga pe chef kutimi ko bandela ka na français chef kutimi. Merci beaucoup la batubazo kambabiso na sima ba cadrage ba caméra on est ensemble tozo kende na rochite mais du moins ezana mitune belé ona no totunité po bandeko pe bazana besoin ya koyeba bo solo vraiment surtout po nekolo na biso mboka na biso bitumba ya bayindo oyo ne songya nzila lobela katango nyoso bayindo to bunda po neko babunda kana banani bayindo. Et puis pour nous anticiper, pour que nous puissions nous faire un peu de temps, nous avons dit que nous avons dit que lelo avons dit royaume Congo et komi Congo démocratique mais état laïque puisque nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous état laïque toko sala bitumba ngo malamu toko ma nesonya nzila voilà ba question mi baleo na kokai ko sangisa eta laike puis bitumba bayindo ezalaka na banani eponani matondo mingi bitumba ya bayindo tozo bunda na system o mundela yela kibiso eza system o yeko boma biso ko bebisa biso na lolenge nyoso tala kaka ozana kombo kitoko ya diazola ndeko na ngai mwana na ngai mbai tanga zo benga diazola ye moka zo bate ona lingaka likambo na lingaka moso na zongi si mbale na tu na Didier Linkolo banini a mobule kokota kona e bandeli kaka nanu wana yango mtu tozo bundisa nde system wana ke bato musu ba kokolia ngulu na bango babwaki ba makoso bongo bayindo bakende kolia ngo lokola baza bambwa wana nde tozo bundisa. Alors pone lokwa ne sila esengeli bayindo bazwa conscience balonga na état ki liboma balonga na état d'inconscience bazonga penza bato do tozo bundisa nde système mundela hotele mawana toko solo na ye lokwa ne toko na ye dernièrement na ambassade ya ba belge. Donc il y a des gens qui ont été bundés dans ma coffre. Mais tout qui peut être mis à bango que tant on a bango si ici là et puis basan a nyongo na biso, baso violé ba corps ya biso na bango to salaki na 1960. Donc ceux qui ba dirigeants africains et puis bandeko na ngai ba benga makabangunza et puis na ndeko bandeko église kimbangiste conscience na biso nyoso ça là.
côté que depuis 60 tina de long bah soi-disant communauté internationale bah impérialiste voilà bah ont violé l'accord auto signé na bango parce que faut voir que chaque état d'Afrique a une date de l'indépendance. Or date de l'indépendance est allié de commun accord bah signé à yango na ancien métropole na bango. Alors Lincoln bah que ancien métropole a une obligation ya ko tosa bakor wana. Alors ce que za bongo bango balingi ko tosa bakor wana te do to conscientiser population na biso et ba ko se prendre en charge pona ko ba dirigeant na biso que jamais boko ko zo ka injonction ba mindele. Une fois mindele pe si injonction akokuta biso peuple parce que au comité mokondi pona se pe de sa mindele mokomi mokondi pona biso ba in. Alors ce qui to le bina état laïque à travers le monde, peuple mon côté a un développement dans un état laïque dans la religion étrangère. Mais est-il que les gens qui ont été utilisés dans la première ère pour ne permettre le mouvement de l'Indo et de Sika? De ba kotisa ki mobeko ya état laïque. Or kaka yango laïque on n'écoute pas ba catholique pekaka. Parce que ba laïque baza ba catholique et dingo ba simplement que ba laïque bazaki banani bazalaki bato bazaki ba missionnaire té. Parce que kala bekolo bozo mona lelo zaki bekolo officiel. Donc bazako benga bekolo laïque. Donc bato baza ba missionnaire té. Mais balou là qui makambu ya catholique nde basali ba école na bango do bango wana bomoni même dernièrement ba catholique ba otomboka wawa na mouvement laïque na bango ono baza ba laïque ya ba catholique nde bazali ko tomboka donc le baque état laïque zali mayele moko bazali ko utiliser na ngambu na bango po bazwa bato baza susu na kata catholique penza te ba mupe ya basango mais bazwa bato mususu ba créer na pembeni. Nde sika wapi siko ba religion pe musu sezo profiter ko lobake tokoki ko za la bisono c'est parce que na l'ère on a catholique za la église d'état osomono mais à travers le monde batino se peut baser développement faut baser na katia religion na bango et incompatibilité le lobo komona ce qui laïcité yango pene za li ya ba christianiser te bazone di mapene ta laïque na forme balinga ko lobela ke liberté et zali na batunios mais siko l'état na bison a permis ça batuna mokolo ya le 1er janvier et ça fait ba chrétien a permis ça batu na Pâques et ça ya ba chrétien a même ka batuna Noël et ça ya ba chrétien au semon tabaski coûte pe ya ba raba wendi mamité et ça ne sikate alors que toi na ba date na bison makasi ya Il y a le biko et biso baïndo. Bon, ceux qui t'ont permis le 17 janvier, ils étaient pour le 16 et le 17, Musée Kabila na Mbuta Lumumba. Ok. Le 30 juin, pour l'indépendance. Mais le 6 avril, il y a un Fumukimba ou Basota Kango. Le 3 octobre, il y a un Fumukimba ou Basota Kango. Le 12 octobre, il y a un Fumukimba ou Basota Kango. Le 2 juillet, il y a qui pas vite à Basota Kango. Le 29 octobre, il y a vite en Kango à Basota Kango. Le 17 janvier, il y a un Boutamatu à Basota Kango. Alors que, grâce à Bitumba, il y a un Fumukimba ou Ya qui pas vite à Boutamatu à Mbuta Lumumba. Non to banana liboso na baye ya liboso kuna nde batu nyonso bakolo bakenga na za président de la république ngai na zali général ngai na za premier ministre ngai na zali colonel ngai na za ministre ngai na za député ngai na za sénateur ngai na za voandu ngai na za na ba immeuble ngai na lelo na koma kola na Gombe pona balo bango c'est grâce à Fumukimbangu na ba ibanso ba bunda ki pona bosomo mais lelo ba tie bango na pembeni babosani bango tang babosani bango batona bakokambaka na libabe yango na bomoni nyoso basalaka esimbaka te parce que bazokamba na libabe ya milimo ya bakolonisateur okomona bango le 25 décembre au Congo kosala te otuni pona ni oh non parce que mokolo soi-disant mwana moko abotamaka quelque part mais mwana na ba mindele azaya biso te osomona. Oh non, le 1er mai, c'est le 1er janvier, fête à Janus. Janus, on a un Zambé, il y a Mitoumi Bale.
Tu veux que nous soyons la fête, n'aie bino pena, est-ce que bino besoin d'un zambé à mitumi balé? T. Tu y as boyé? Kaka bango, bako kota na bapak. Kaka bango, bozo kumisa. Donc, et ça passe. Donc, hein, vraiment. Fumukimbanga lobi na ye kobikisa bana ya Congo pe ba yindo nyonso sikuwa kozala héros national na ndenge ni parce que yaza muta nation te a moins ala héros racial au moins mais ce qui na niveau ya ba nation te alors ya lo moni pe ba le ba sala monument Fumukimbanga bomuni ke simba kate parce que Fumukimbanga tango rene na yeko ya ezala na babiro na babala bala na babisika nyoso nde akozale no bazi monument moko bacha quelque part wana ta Fumukimbanga Fumukimbanga akozala otali mutu mwindo nyoso otali na tolo azala makaron Fumukimbanga otali na babiro nyoso tina bandaku nyoso tina babilanga partout esika nyoso bakolinga kosala musala baba na musala babengi nanu Fumukimbanga ala musabaye batala keteni wana dans mon niveau en Fumukimbanga exact l'icolo y a l'icolo y a l'icolo et puis na ba mawana bandeko bazo kanisa ke Fumukimbanga aza mutu ya Congo central na ndenge abotami na Congo central te Fumukimbanga musuni botami kuna lokola musuni ya Yesu na Bethlehem mais molimo ya bana Israel mobimba donc Fumukimbanga aza ya bayindo banso. Alors, si vous avez un secteur, il y a une tribu. Vous avez un coin de tribu, vous avez une tribu, mais Fumukimbanga a l'icolo ya nyos. Alors, tant que vous avez la maille, vous avez lié. Tant que vous avez la maille, vous avez lié. Tant que vous avez la maille, alors, tant que vous avez la maille, vous avez la maille, vous avez la maille, la matisse, la commission. Donc, vous avez la commission, vous avez la Fumukimbanga, vous avez la zipoli, vous avez la bombama. Matondo mingi ni songi anzila mutuna na biso ya suka ezali te ya suka te koko bana na koiko koba me bande ko ba technicien bazota na regi kuna ba kupusa mwango ngaza masule malamu te po après émission ba kolinga ba chaba mabine zangitini matondo mingi ni songi anzila mutuna na biso mususu ezali boyi bande ko bazokolanda émission bande ko pe balanda rayo mingi na ba émission ebelo le kaka na RTNC et pa na biso pe na RT5B et puis na GKVP ba émission ile kaka mingi tango bazotala ni songi nzila oyo azola ki sa biso nzila to landa mais comment akoki kozala lisusu polygame boye azaka na basi misatu to kolanda makambu na yalo bakate az escro akosaka biso ni songi nzila soki to comprendre malamu mingi polygamie eza nango autorisé na race noire matondo mingi bon omoni ba chino baliaka mingi biloko ya sukali hein mosoko pesi yango na ba yindo baba ndakolia biloko ya sukali omona baba niko mona ngolo kola mabe société mon côté na lobby eza monogame même ye mundele tazo ye bisoke yaza monogame aza na maîtresse basango Babota. Ba musuna basi mine mitano. Ba pasteur, ti ayete atelemi boye azola kisabino mwasi moko na CCC azana bana 24 abota na basi ebele. Ancien Testament na bango moko ezola kisake.
mobali jamais azala na mwasi moko. Mais on peut s'abîmer un exemple kaka. Parce que si tu as un peu de nature, tu as un peu de nature. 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 Na kanisa ki banga ba benga ngai mutaluku ta soyi na bomba ki ba mususu. Bongo soki nombre ko bakisa na bomba te. Me loko na ngina ye bisabine za bwe. Bo observa kana na ta ba soso. Na ba lupangu na bino. Soso moko ya mobali azoli ya bengi ku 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 a bengi basi ya soso basi na e ba ye. Le msu 4 5 basi baza wana. Moko ta la basi na bazo bunda te. Mais ce qui sont son moussous, c'est mobile aye. Newana, mobile à tombo, qui a landé, sosoana. Donc, polyandrie, ne pekisami. Moi, c'est à cause d'un ami balé, mi balete, le col à coco, na bango, Eve, à botan ami balé, mi balé, à bot, mais oui, à botan à Lucifer, à boti sousouna à Adam. Au moni, pombou maliaka, à salaka et kobo. Azwaka mobali kweza na mbuma moko tena mokilio soko liango eko la kisoko za bolumbu omoni poligami eza societe ya tata mokeli poye moko nanu tata keli likolo na se aza poligam to solo lango siko moi mobali to cheka na français moi. Sobo loba moi na français boko loba ni le soleil. Le soleil aza ko influencé moi sine ya liboso sanza. Sanza aza na masculin to na féminin. La lune. Donc sanza moi si ya yambo ya moi. Moi si ya mibale mabele. Mabele aza na masculin to na féminin. Féminin. Alors moi aza ko influencé sanza aza ko influencé mabele. Si ko sand moi wana za ko linga sanda za ko influencer sanda ti za ko influencer mabele aza monogame to aza polygame matondo mingi. Alors merci la bande ko bazo la biso merci la bande même na tire la kisio ke polygamie za tata mokete. Alors eloko ningina sabino société polygame eza ko effacer kindumba par rapport ya société monogame. Parce que de nature, tant que tu es là, moi, je suis mobile, ceux qui sont mis en colombo, moi, à cause de la maturité, du bosso, je suis mobile. Il y a un peu comme ça, je suis mobile. Je suis mobile. Alors, moi, il y a 15 ans, à Koki Kovanda na Libala, mais moi, dans mon bal, il y a 15 ans, pour abokola, moi, si il y a 15 ans, les sous sur le col, là, et que j'ai la passe. Alors, si ma mikolo, moi, c'est comme mon aloko à mon colo, mon bal à mon aloko à mon amouke. Or, le col à mon bal à Kela, ma qui est le bosso, na moi, si, parce que même l'herbe à Kaboli, ma wungu, on est dans la Bible, était. Mais ma wungu tang bakaboli bo tatande bandaka na tata moi même ko création ya ba astre boko mona ke moi ya za di boso sanza yesima mabela yesima. Alors mobali faza la kaka mokolo ya mwasi en tant que sexe fort ozomona. Alors fo mwasi azala leki parce que azali soumis na soumission. Parce que moi, s'il faut se soumettre par mobile. Alors, n'engeni ni besoin moi si à la plus âgée, toi à la âge moko na mobile na soumission que vous allez. Il faut besoin bazana se. Alors suite ya bongo, bano ba ya ko bota mana deuxième génération, il faut bolongo la bango. Parce que bolongo li bango te botiki bango, l'air ba koyoka bo moto. Ba bandi ko kende ko mitika na ba n'importe wapi. Donc si bolongo li bango déjà, botche bango na mabala. Ou msusu baye lisusu bolongo libango, bozo longo laka bango, de bako mitelenga note,
Nesse qu'on a voyé la question, si on a clôturé, mobali moko, azana basi 15. Basi wana 15. To basi wana misato. Bazana bangoka pena mobali na bango wana kaka moko. Mutuna na ngeza boye. Loko azana basi wana 15 officiellement. Mobali wana za infidèle, to za fidèle. Bino boyano. Azana basi ne wana misato. Aza fidèle toi aza infidèle ce qui a présenté bango boy ce que basi wana 15 bazana mobali na bango ka moko wana basi wana 9 bazana mobali na bango ka moko basi wana misato bazaka na mobali na bango moko basi wana baza ben fidèle to baza fidèle omoni shone se batuna gaite mais na isi bino ke na sa motema bazo ya nola ke na mobali na basi baza fidèle vraiment omoni ango alors société polygamique vaut mieux que société monogamique. Société monogamique est un bolingoté. Même les lois, la polygamie est un complémentaire. Il faut que vous ayez que la macambo est belle. Au moins, mobile à quoi bout à chaque jour. Donc à quoi bout à chaque jour. Mais moi, ça, c'est la période. Si vous avez un mobile, une période, vous avez un petit mobile. Vous avez besoin de même maman, ce qui a beau, il faut repos. Alors que mes balles sont dans la résistance, vous avez un petit mobile, vous avez un polygamie, vous avez un petit mobile, vous avez un. Alors, vous avez un petit mobile, vous avez un petit mobile, vous avez un petit mobile. Zouate, Eza de Kounia, Olingo baby saye longi, Eza Zouate, Eza de Kounia, Oyogi kaka, ayako deranje, héritage ya banananga, seke pona biloko. Metozo akaka mwa simoko na mobali na e bayoka naka, bon bayoka naka bien, mais baza ba bola, please, please. Alo mwa simoko ya rich, aye alobike bon, gani ina koma na ngambanda na yo, na osomelo mapangu na nyoso, toza la nabiso bombanda. Na habite machine na banze pa moissonner ko beta ma bien bien habite sala ke lo kote ya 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 ka bombande uta bokoko parce que amoni bomengo amoni donc lo ke za ko bozo bengela ngo bongo za ka kolia na bomela alors basi ya mabala mais basi ango pe mususu tia zolo ba ke hein libala monogamique mais ki ntwe ki pe ya sala ka poli andri makila ya eva zana mibali mususu na pembe pasi kaka donc mundelo yo batendo mingi tozo kende na suka ya vision alors bande ko balanda ki biso to rappeler ke to yamba ki mfumu nkosu ki amu oyo to sala ki na ye ne miso lelo et puis na tambusi yango na ndeko mbayi oyo to sala ki na ye nengwa mbayi yoko kotinga. Merci. Alors, ben otata. To komi presque na suka malgré ba kesso silité prochainement to kozonga pour to yeba pourquoi ne songandila zo sangisa bangunza. Et visionner za nini? Wana vraiment to koya pour to beta masolo malao balamo. Alors, to lingi ko tuna mo tuna ya mukuse. Fumukusu akutana na na mfumuki mbangu na mabeli ya mbanza ngungu. Ce qui pona ngai na ko lobango ezala ki debi ya mission ya ko ya musala oyo epesa melio mais pourquoi mfumukusu aza imperar na ville ya mbanza ngungu bana mbanza ngungu ba mituna ka ba question mfumukusu aza moi rare te na mbanza ngungu parce que aza représenté na mbanza ngungu na bangunza ba bazawana bangunza makela to profiter ka tozo sangisa bangunza pona ko sangisa bilembo na bango toza rare tena mbanza ngungu mebusa makasi po bo bisa mbanza ngungu ke mbanza ngungu mobimba bazwa ki libaku munene soki mfumu kusu abandela ki akende ki kuna kwa kutana na mfumu kimbangu yambo pa telema asala musala. Raison est allée que ma camarade Mukimbango est quand même là dans Banzango. Donc pour ne fumer ma paix, c'est une lagune de Sengendila. À comme à one si que quand même là qui pour ajouter cabo à continuer na yango. Yango na bandeko ya ba dérivé
babongi sa maloba na bango mais rareté ezalite parce que to vandi nanu awa esika bondoki nyoso evandeli mais histoire babongo la kangote dato la kibino soki avant suka mbula ote ne bandele mbula tozo yamba nzango matondo batondo nisonga nzela alors natiki nzela na mama mbayi nengwa mbayi a clôturer to a désannoncer et monsieur la biso ya pokwa lelo matondo mingi ndeko Didier matondo mingi bandeko songe ni susu Didier ya ya nini ndangai ko mbayi nengwa pour comprendre ngai ba téléspectateurs bo misana na biso na lolenge boye et matondo mingi ndeko diazola et matondo mingi pe na bandeko nyonso o bolandi biso et puis to lobi matondo mingi vraiment na ni songianzila oyo a disposa ki vraiment temps et pour na to sala émission to tondio vraiment boutondi et malgré ba question na biso nyonso esilite mais ndenge to lobi lolo la déjà to ni ataki yawa et to ko ni atali susu pour mambo nyonso to za nango bandeko nyonso bazolanda biso na mukili mobimba et ba ba vraiment ko susula o ezali message to et message ya mfumu kimbangu donc merci na bandeko oyo basunga ki biso na ba caméra et bandeko na biso ya presse ya Vuvamu et puis matondo mingi na ndeko égyptien sanga multimédia et puis ndeko Olivier Kinu et totondi pengunza makela vraiment et matondo mingi na ba banengwa nyonso ya yamboka mbanza ngungu et puis ba nengwa nyonso ya monde mobimba donc bo misana nga moi mingi boye en nengwa mbayi et sopolingi ya kimpa vita donc et nazo comprend déjà message et surtout que lelo naza pembeni ya ya ni songianzila donc nazo zongaka déjà malembe malembe pour balobi na biso vutuka en vana mpambu vidila et pour moi en pour moi ntaka ni vunda donc et ilutondeli ya matondo.